Oui, bah fio bazaka. Soko ça na sans frère te bolingo ezate. Mais boza ndako moko. Moi si no mo na kati ndako so ngo simbeka bo. Tikanga. Rêve sinape resu na kati ndako ti libanda. Ake to kamena cantine ko bouger mouton ndire matangi ko ina na famille. Tuka ba porte va passer ba ke mama koko ezani nini a papa tek mobile na bala mobile moko manka. Na jo bisayo. C'est ça. So que tala bande ko na famille. So ko monika ko tina lopango mwana eko ya mbombangu. Ce qui fait batonga ko na ndenga bien mais so okoti pa bandeko omoni mwana mona bando kima kiazana acha ko yeba kiayebi mutu mais bando bata mayo batonga ko na ndenga fo do tese na yo ezanga moto do tese wana yo na bano frère tala nga yana bendisi musuko so na ketala bandeko ata bolamba kinzoku non le bagage naza pressé na keta no mutu moko nazo zonga na keka fufu mingi basaka récitation ça batina bango na tata remarquez ndako bana baliaka bien baba ndaka récitation bango na bafu so bale batoni bandu bamba na fufu changi yokuto zaka so ba NPC egali comme egali 2 3 4 ba misi bakaye et comme récitation batangi ça batinda bango mais bana batinda bango bo simba kaye na fufu déjà manka totonda gité na forcer kana mai papa zotina ngana kaye le chèque ako ça 6 mois NPC egali ka 6 duju papa cha kombe tichi mokate le kama kamite koma mulili fufu soka débordé bana balinga subila mbali kolote bakoma basakana na caleçon to monango ndako bana batonda ka fufu atane elanga basakana na caleçon et puis muke banimbi na zero bako tika bana kwa babungi papa koko mwana yeyo yako zwai alalaki na zero na sali pate fufu le kana potpota masangu mwana na opesa ba shema. Vous êtes si nombreux à suivre cette émission. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure vous nous regardez en ce net moment. Très cher Internet, très chers téléspectateurs. Le plaisir est partagé parce que vous êtes si nombreux devant vos postes téléviseurs pour suivre cette très belle émission. D'ailleurs, je profite pour vous dire, déjà pour vous annoncer, aujourd'hui je vais être avec mon invité de marque, s'il faut le dire. Un grand merci à Banderonio sur votre habitude à Pékin, à Shanghai, à Singapour. Merci beaucoup à Banderonio sur Mbandaka, à Bokongui qui est là. Merci beaucoup à Banderonio qui envoient Théao. Merci infiniment aussi avec nos frères qui sont de Kasumbalesa, Oweleba, Owele. Merci en tout cas, l'actualité nous appelle, le devoir nous oblige. Aujourd'hui, on a remarqué un peu la gêne, comme on va trop paressé, ça dit, bon, ça, sous mon salaté, au innocent lobby, au bandit Moussa, on a 11h, on a 12h, au Lembi, on a 13h, au Romeo, non, on doit essayer de faire la part des choses. Merci aussi à Josana Kombo et à Moïse Lukombo. Merci beaucoup, papa, parce que aux hommes aussi, moi, ça, confiance, na fierté, na yo. Merci infiniment. La bande de Gounon, aussi bien Makwata, TV Moko Batubele na France. Merci beaucoup à mes amis Roblex Mouskadon, Niembo, Amatamba. Un grand merci à vous. Bande de Kobana, Sankourou, Olomami, Bawele. En tout cas, coup de chapeau à vous, Mustafa Toutou. Déjà à Kinshasa, merci beaucoup. Imam, merci en tout cas, la bande de Gounon, Lelo. Avec la prise de vie, je suis avec Rigan Penge DT. Merci infiniment pour l'image à Kitoko au Pesabiso. Abonnez-vous massivement sur JK Télévision. Abonnez, likez, commentez et surtout partagez cette émission. Partagez parce que les lotos ça courage n'a pas gêne. Baya on dirait bon lembisi moi bagarre quoi, on dirait challenge réel sous-té, bois no ba défité, baya ba comme na ba futilité moi trop, excusez-moi le terme. Ça dit au monde mutala muga 10h à meli poto azongi na pongi ala muga 17h 18h a pour de belé wana kiova na baba muta salem sous une semaine 2 semaines comme ata filté. Donc on a yé vie za nonga na kauka, vie za nonga na matongega, vie za nonga na commune ya fandra par exemple. Par conséquent, photo luka moto apé sarabato to li moto azongi saramoto na nzela. D'été, un penge fungolanga, na mon invité, bah savoureux, comme c'est permettre biso, tout le monde aille. Bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère. Lilo, on va parler plus sur Makambo et Zoli Kanakisa, ça va y avoir les missimos, bagarre à esprit. On a été, fona lukamoto après ça va motivation. Et on a bien la rapidité, d'ailleurs joyeux, au rôle de Mousamora la bayaya. T'es qui te remercie à trouver maintenant dans le bibo. Au moins, monde tout ça. Ce qui mouton, yeba qui tina qui moutou. On va comprendre de belé. Voilà. Nous observons vérité. Très bien. Est-ce que au moment ni a maloko la fourmi, bandana fourmi. Asa fanda congé nandako. Chaque jour on est à tambola. Fourmi azwa li papa nzinzi azwa te. Bazaka tranquillité.
nako waya waya ba waya kana batambola ka te pona la biso ke tozo tambola ko bino to sepeli ko tambola te bakendaka ba copie ba makamna bango bakendaka tant que bazala ke belé ba ba département différent batu na batu bakendaka ko lukela bango moko po ba bomba bango moko bakolisa ba bango moko eloko yo le beza très nécessaire frère na remarqué en génération na biso toza plus soit fait na koluka kozana mbongo mais ça pour autant koluka nzela oyo mbongo elekiselaka pozwa ngo voilà na peut-être ça comprendre très bien batu tuka ngana konginda ndengeni siko konginda bino babeta tolo ke bo konginda na problème nini basa kongindela ezara pe na matras équipe beta tolo ke tobima champion bazara na moi stratégie ba na terrain pour na refaire ko paniquer pe baninga un esprit à rigueur. C'est ça. Comment qu'il y a un objectif. Les loyaux ba jeunes quinois. Non le banou makambo par amour. Mon frère. Et bon garapé ata yo kanonga bien. Zala piaker. Paraissait à yomoko. Oyo o boy ko kotsa mutu mususu manka na kacha qui paraissait non pas comprendre bino mbebo comme kilo. Ça très bien. Ça va comprendre de façon na zolo bela. Non yoko très bien. Dans le biboy. Non yoko bien. Zala paraissait au coopératé yomoko o soko zangi o kende pa bande ko mususu kuti fufuto camarade au lieu au tondi au zongi au lali mutako chokali azate ke ozala paraissé oyo obimi oke osusu momi ocheye zemi ndeko na ko sote moninga na lo ba no clair na sepelaka na muto aza yemoko atoko milukelela yemoko yeso ke zuite et réfléchir à libanda te très bien Pia kananga te ebani te na robeta lisote po na partenaire achanga kakate landanga bien très bien ke bana muto azana ba engagement moi si bana siko azanga problème ko zanga na yemo zana nu kwakate ya ko zanga aliete siko moi si na bana baliate akozama akokota ba nyomoni mibali misusu bo finga ba afuta ba nyongote aventurier yanganité abomaka nzoto pona foyer c'est ça combien de bana mibali ba changer destination vie changer à partir de changement ya foyer et puis ce goûter na moi si o achaka mobali mal à l'aise ba fio bazaka soko za na sans frère te bolingo ezate mais bozanda ku moko vite imane ya sarankin na bise ça comprendre vite imane ya sarankin moi si no mo na kati ndeko so ngo simbeka bo tikanga rêve sinape resu na kati ndeko ti libanda ake to kamena cantine ko bouger mouton ndire matangi ko ina na famille tuka ba porte ba basaba ki mama koko ezani nini apa pata mobali na bala mobali moko manka na jo bisayo sikoyo omona penda yo moni mibali misuba zaka telemi atali titala ndeko na loba makamutu sawa na opeze ba catégorie charge à poids voilà. Yo kanga bien oyebi zanga na onyoso dignité na yo ko bouger ba bouger ngote jamais na peso conseil jamais ngana ko kende pa nana ba piro na ko kende pa na e o so na kuta na e simba te ko bombanga lokola ba NASA ambassadeur moi na lubudi na lemba na lubudi na lemba très bien ouais que base donc on a ba pire voilà mais ça na ba timiso ko kepa na ba pa ata ba chembimbe za na nzala maolia ezate potali yande to so na maso akotonga ngape bazali ebele donc on a fongolo makama mike omoni période toza yana pia ka musupe ko ke na famille pété talaka nani ko kende obike openda mutu na ngayo propre bande ko muso ko ke pana bango ndeko nanga o bana batata masi batikela noko mabele bana ndeko ezana baza bien na ba misuso ko ke ba ko tala ndebo ko na pasité lokola ji avantage ya ko bonga yo za pia kero ke tala yo rol ba ke ndeko nanga ye na mona kala na yamba ye tango soko taka na palais lokoso aye na ba no vérité très bien o remarquer ndeko no ya pobo ko na passe moi si na ye akosanga kopesa au respect à partir ya ndeko na yo moko ndenga yambeli yo na ba no ba clair so yo kinga base si moi si ba kopesa mobile ndeko mobile valeur à partir ya ndeko mobile moko pesa valeur so moni moi si ndeko na yo oye aso yambaka oneti 3 temps likolo o to pensa na ndako o muto solo soka ye atena lipapa botiki na kokomba kota na ndako fanda ube bimisela kiti eloko liboso omelaka nini ata baza piaka fo ba 2 fois pas bike kilo nezo peser makasi mais soko yena pa bato bakoti bafandisi yo po batinda ta secret esali 10 minutes bakotelo réunion kwa politique oyo azaka piaka est-ce que to sala nini
oh bakomo pese azanani azaka ndeko azobisa mwasi ne propre ndeko bokola ni bolane na pasi na bano makama mike ezati lelo yoka azaka ndeko nanga mo boye tokola na bango bon enfin bazape mbamba to bon enfin na kosala nini bango bani kotinga mangala nyonso mwasi ndenga yokele lipe tango bima libande ya mbeli na yo ozadi différent c'est ça sanya biloko na yo kozambele te sanya kopal fufu na yo ozana bachenge ndire ya bana okepte ko olia bakeza su fufu bachela ki bana balongoli bulu moko ba bambeli yo na lo bano makama mike ndeko na kosote soko itala bani batu na famille na ozo makana dossier toza c'est ça soko itala bandeko na famille soko monika kokoti na lopango mwana eko ya mbombangu ce qui fait batonga ko na ndenga bien mais soko koti pa bandeko omoni mwana mona bando kima kiazana acha ko yeba ki ayebi mutu mais bando bata mayo batonga ko na ndenga fo do tese na yo ezanga moto do tese wana yo na bano frère tala nga yana bendisi musuko so na ketala bandeko ata bolamba kinzoku na lobaka naza pressé na ketana mutu moko nazo zonga na ke libela mais ozali na nzala na ebisho frère yana bandeko musuko ketala bango yo ke na idée ke bandeko nanga to kola kala tala na bano makama mikie zanga na onyoso tika na dignité yana ba famille mususu bwana bango ba pire na piaka bazui yo ma de favori ke no tala bango aucun esprit ya bien mais ndeba yambeleli yo ba ke bimiso boy yo torsiona baso saka mwana mama le katikela na ko mabele yeyo siko mwana makamesa na sima wana na ko sauter o remarquer mususu modèle azana ba paya yo yende ko na propre o rappelle so valeur na mission ba moni ndeko na ngana bisaka bino yeyo mo mona boy bisa sana kuna na zoya alingi kutu ba camarade na ba teke yonde ko na ye na zo mano vérité tango ba camarade ba kokende si mazoko sa kosonga boboto mwana mama boni yaya bazana ndaku bien ngaso na talika beja ba tester ndisima mabe na ba no vérité bato batale bele moi pe l'église a priaka mais comment na eloko moko boy papa bota est propre le quoi ça piaker a rêver sakaye bande ko moko bibamba le quoi bazana moi mbongo nda comme c'est bon papa na ye bazatale bele na bano makama mike mama bota e azala mukuse mulai oh mama abiso aza o azaka na ville azaka na yolo azaka na lemba mais o yanga manjo o bota e propre yete na bano ba vérité c'est ça atali valeur a kozazui a trier bandeko o ya propre tindiki bango musika oya musika loka bazana mona fisika comme si bango pembeni bazatale na so bano makambo so yokinga ndeko ona biso ba jeune lelo la plupart aurait piaka na bango suke la bango moko na kigogo na bango ba koti yango na ba challenge ko chaka basi ba zemi na difficulté ba bambeli bango sous charge ndo moni Congo ko ina pante to comme si Satan envoûtement ba te ya likolo ba pesi Satan valeur ou mérita te on est comme libino boy envoûtement ça makas envoûtement par rapport à quoi ngana za mobali chebiso to liaka na passe on a bimaki no luka cop le roi to commande ba vie à rêve oya ke ko bula mutute so moni cop kako zo to kisa mutoki faux cop biso fo ba cop minene comment mutazana ki sasa so comparer vie na mutazana États-Unis to mona bango surtout ba jeune fille tantine maman na pesa conseil maman vie zo to maman mona ba Rihanna te otala mama penda ko takaba Facebook te yango saka ba téléphone akal mama kota na WhatsApp mona makambo échange ezatanga na bino tomboka tanga tendenga gérer famille on dirait mutatanga mingi par rapport ba fille lelo ba sisi ba classe ba Android China libala deza ba ndeko mibali kaka mibale rande ko tanga bomelo kutu confiance na ba ndeko no propre so bimi na baba et tellement sikitoko comportement ko bomba ndeko na libala ayebité français na munoko ebele anglais et fanda na te so comprendre mais ba ndeko nyonso mibali pa na kaka fo kaka so comprendre nga comprendre très bien siko comment ba mama kala batanga te mais soko tenenga so bomba batondire atanga 6 classe sagesse wana ezonga na RDC na zo ebisa yo na mona mabala o mobala mona mwasi te mobala ko 30 ans ba kemboka ba lié mwasi libala zo bande kwa na match prend libala bandi pe ba bota bana pe ba swana me bakabwana te ngamoko na lingi mwasi to saine 6 ans 5 ans qui fiançailles akotaka na libala pas 2 ans 2 heures de côté mais tel kanga lupango mbongo belé tanga mbongo bimisaki $4000 mais tel ba photo et débordé le l'océan mais tellement si comportement nanda kaka
comment mobali ya bali et comme singa na kingo na ndako yemo ko asa ko futela tozo mona tala bande ko yeso ki baye fufu na bango eteni mais bande ko maso bakoti na ndaka ta ba baby si balo bakate au moins na mobali pe zo ba to kolona bango na passe ya ina bango likolo ba bokilo mwasi bazata lebele so bande ko na ba komi pressé bo sa no kito bimana ke no tika bino mais so bande ko masi baye bokena onte na za mama nani ele bango casier na so bando ba vérité au moins na ba yede kan bande ko mwasi ba fa na ndako bande ko mobali ba fa na libando ko ba pa ba ko talo ko matanga to mona bango bazata la mwasi akabola ndako mais tala na babala mwasi kitoko mais comportement ko bomba batu aye habité na so bando ba vérité ça na kisasa est-ce que biloko abo eza sata eza mfutema jamais comportement qui goy côté na kisasa oui ba jana kisasa baba goy na puya kango mais la plupart ba jana kisasa c'est que ba force ba souko ba comment kotala kisasa lokwa batu ba bungi ne bali c'est vrai et ba les anganzela tambola partout atana kende na ba balabala est-ce que au moins na ta place ni ba so ata boy ba comment nous engageons kisasa na nous engageons te soko moni ba jeune garçon moko bazo débrouiller na kisasa bazo foutre bazo lia ko finga bangote mwana mobali akoli banda bo mwana tia ko ba 25 30 35 40 asala non na compagnie te mais zo foutre zo bomba moi zo tout na te na période difficulté zo wapi c'est ça baba challenger ba fille yoyo o mona ka bango bazangati na o akoma chelité sangwa ndako babetaka libanda te po bochola babimaka lopangu moko mena kati za kwa mitindo mutuntule na ndenge na yo au na libanda fille mona muke mena kati ndako koma mukolo kolie sa families so si mobile ne mona ki di ba pese ma $5 akomi ko lia na mani o pese foti ka komi ndumba jamais akoza pese me horoscope mi bala ba ventilo ba pese ka ba promesse me ba kokisakate ça peut arriver place au tata laisse bana bien mona zizemi wana silika makasi mais si on se kokole sa bana bien te comment ogangela bango ba kotanda ko avant moment ba tonda kate ba bela kwa chokor na sa respect risque n'habitez sans comprendre babela koshoko on a ça respect risque abeli koshoko pour appeler ça papa respect kota na ndako 17 à côté mais fufu ezati tangami yo biteke bana na ndako bana batonda ka fufu mingi ba sa récitation ça batina ba on tata remarquez ndako bana baliaka bien baba ndaka récitation ba mona bafu so bale batonda bandu bamba na fufu changi yo kuto zaka so ba NPC gali comme gali de 3 kaza ba misi bakaye et comme récitation batangi ça batinda bango on papa c'est les kaka ça va mes enfants oui moni fufu akunti bango batanga mais bana batinda bango bo simba kaye on fufu déjà manka totonda gité na forcer kana mai papa zotinda ngana kaye le chèque ako ça 6 mois un puis c'est gali ka 6 duju papa cha kombe tichi mokate le kama kamite koma mulili fufu soka débordé bana balinga subila mbali kolote bakoma wasanga na leçon to monango ndako bana batonda ka fufu atane elanga basanga na leçon et puis muke banimbi na zero bako tika bana kwa babungi papa koko mwana yeyo yako zwai alala ki na zero na sali pate fufu le kana potota masangu mwana na pesa ba shema awa na kisasa to vivre na calcul moko kwata ndeko yango moni ba jeune belé ya mibali nazo pesa conseil moi si azana 85% ko bonga ofele sa forcer ke mobali ko banda kopa sombi TV bana quartier ba omone asombi kiti ba pire ba omone tanga ko chaka mwasi lito ina tonge ko mipoko mase bando komba obobi manona ndako nanga ningina ko na komba mais bino boso ba ke mwasi amona ke loko moko te na ndako biso moko to somba yiboro na mas mais tant mwasi abike ndako nanga fo boyo mape mumbala bani masa to bimaka to tikela pecha komba pale e komi ya mko ba osona mobile pa kangi ba TV nyosa ke na ndako mutoko chakali privilège à basi moi ça cause à la tanga te zoba za kolole na quartier soigner relation na yi moi si soko coopérer na bien akope ce privilège à piste quartier na bina zaka salité pas zaka tina te mais comment moi si a commanda problème ko inda na conteneur ton ba ina treka e o ya na nga quartier dossier ke makali suki wana soko beza ka fona petite wana so ya mabe dikamba muke commission prison o famille ba lukanga soigner mabe na bino bolinga relation kana batu batanga ba famille ambongo soko moni mutazanga tina o na ko coopérer na ete ba ko pianga nini bango bazanga tina te anja ko kita ta pesa relation c'est ça ko bonga faut tout na nzambe c'est ça ba kola na famille ko tanga ba mona réussite na vite ba bima na via kwata tanga te vi mobimba parcours na manka azalo ko la joueur ko ta terrain kupa munene na simba ngona na liboko mo lo kwa judo ba tutu ba mona kupa mudi na ofu footer nzoka na makola zaki jogo azanga ki manzela nchiki pa zaki na moyen te na papa zanga mbongo mais nzoka na kati nzoka bomba ba meke bele bimisa mbongo lo kwa batanga
est-ce que tout le ndako tema na balabala bango to ba vida manchiki ba commerçant bazate ba joueur ba musicien bazate ke ba na via mutu boye na faut calcul na vie comment na moninga na tricot elemba couper chaque jour na lipape 4 na nzela nzela yango ndeza promesse à vie na été wana eza mbiscade avec kuta na mwana période azan c'était elanga me kuche na mbula ma forcer ezate zela na mbula conseil na pesi yo ngate umeliti ko tek na suko pia nga raison est-ce que ba match tu total bien konta na premier mi-temps alors non mon équipe a foutu te ba koki na télé mais na penalty ba ke na coupe si il faut yeba mutu na vie ça la kambamba makele la batu soko yoki okoti na chômage c'est ça na yoka kate tata kuta botanga na zelo ngine eske makamutu pera loba na yoka e bongo bino yo saka na vie tala place ça mabe na bino okoti ambiscade na vie kabela yo moko batu misusu omeli kamne za lokola yanga za kia mfutema yonde bakanga yonga bakanga te ngeza tiko tak na soka mbongo menabi ko batela te ngona progressaka te so na continue continuer ndo batela na ko matama kasi ko le kabi bino chez ma vie yango wana na te so comprendre très bien pour réussir na vie talaka ambiscade da famille na période okuti eh mikolo jeté bana ser baboti ba pecho tu babe nga oncle so na même vie na maseke ko inda na tanga na ngate mais age na komi na bagarre ko luka vie ezanga muto luka na nga za te na kota na challenge c'est ça la vie c'est ça conseil na pesi yo kota na mbiscade vie na challenge oko chola mane bandeli ponzela ko bongeza ka licho soko se kamite résultat pour que au foot te merci ba réussir na vie baleka na licho soko se kamite ko mona bonheur te comment ça na poso bota o le te pas ko bote ya te oh erreur désolé mbana mota makoyo ya bakono so boya milinga oboya misete la faut molamba il faut milinga ebima o pepula ngona epepeli tango rebeli sa fufu au lieu que ce que le longi makamna na maye atela mbezo ki milinga so so na tongo ndi se ko refese yeba chez ma vie ba tutu ba bonga balika na ville ko alatite elo bo makabiso to lingi bo mengo me to bo inzele le kisaka donc to biba goigoy c'est ça ba tuni tipso na molongo église ko ki bololé comment yo za coopérateur ba kiso ko sana mfutima po ndimi za nganga nani yo bana bi yo mangana sala nzambe abaranga alors ba melanga mfutima nani comme si foye ba so na komi le lonzamba linginga po makamanga na sala na ba so ba sangani réunion fo ba baringa mais tu n'as vivre nzamba tolera c'est ça comment mutazana ba mbongo bela tiki bandoko mine étage a kufi ava par rapport à piakela zo tia pays kaka titulaire yo saka na vie ba tu combien de temps na été pardon na lobi boye na vérité ba ta ba projet bana ba mbongo ndefo batika bango ba umela po bazo sala mukile kende liboso biso ba piakela to tia pays kaka faki to kufa soko ke même na famille na bino zana mutu musuba zaka ba oki na muso yana na kufite ba tuto famille bazore ko regretter yekuta saka na mbongo so boke tala pesa ka solution tango yo poye matanga loka biya ba moni yo ka bango na mtem il faut que ça ta ye babi ke oyo soka yenda inde ko senga ba tango so kota kana fuvulai ba ko kunda mkolo nini ba le ka ko taloka ndeke faki ndeyo tala ka muta chama mais bazo kamwa calcul est changé c'est ça nécessaire accueil sans valeur atikali nde makama mikolo soko kolela na vite makelela batutu ba ko chola yo kanga matoi tala nde kolomkila chayo tala biyo moleka tala ba difficulté leka comment kufate pourquoi nzamba zo tikoti lelo selo bato za fautif mais selo nzambo za titulaire selo mo pe qualification ezate c'est ça comment ngana zo wa na mukili nzamba zo tikanga na zala parmi batonga na zo banga balikinga na nyosha me bakufi yeba place oza kebana ba matière disqualification yana matière mususu ba pesa favori na bato bazwa ba chere bato bazanga comme si ba saka biso ya nyongo bango nde ba faveur ngai lokane ko tanga te merci na yandenge na ya esimbe simba tenga kolonga na zo memangana kote na oke ndi li fait le tolo le talinga to ça ba boucha dame to ko représenter équipe plus 20 mutuntu na karona so koti dame te ko matela no kutungate ke bayo na te so comprendre schéma to na kwata nani nde nani tout monde batu misusu bakoma ba entraîneur via ba tondre bango ba coupe o makambe comme le pena so kama fallait ko sala ka boye yo tala batu misusu ko pesa conseil médicament non so ko pesa ko koka pango te mutu mtu ba document na ye na ya na bana 8 9 13 ya yo nanga nini ni famille quoi que c'est ça yo mwana mukio boche bele boy nanga na nzambe na ko pesa muninga bana nzambe te amoni nga pia kala charger nga 8 na boya sala attention na pesa ba schéma tambola ni kengi soko zabi yoka o piquer crise o mukidi mabe mukilo balinga batuka na faveur c'est ça makamu na pesa so betela ka batu ba ko chola yo c'est ça nzela mbongo kanga mutongo
ozwa te lipapa na kopesa conseil kozalaka te soko zimbongo elamba sika etalaka bafamille famille mosusu obonga te kama solo baprojet bafrena yo na biso fre yamoni biso lezo nga tomoni nga na fe na lemba bojola inga mpona pepa ginye mwana mobali bazopepa nye sekanga wana sosa mona kangi melongo na kofinikela mbana elongo lokola ninja mpona azopepa na ningisa mutu me ntango nakoma kota yolo na longo ye na change bilamba okotinga na ekala nazomela moko kisasa pierre me bango bazorenye bazwi mbongo wa courage efutinga yeba shema okoki kokende église te otosi lo ya vie mbongo elandi yo mpe balobi oza chansard oke église oprie mokanga maboko estce nzambe akotikela bomengo na ndeko ndire facture ya courant okoyeba omema nzambe na maseki nzambe nasambela tro banda champion lakaki nga tokomi juillet goy yo kende église na nzala sala prière tisuka passer aloba main soka bia moko sitkali bume tondisa olia omona ngo wapi okoyeba bato baosaka na vie pesa bakotsa bino makambo alola koleka mokili nga na kotoka ke nzambe ya biso nyonso tambola na verité ndenga sengi tokokota lola mais lokolo za wa pika pe pende so za courage te lipe roya te jamais na pesa conseil nga na terre vrai so ke na mfutema kende nga na za passer te na kosa na maseki na kanga bino séminaire kwa kasho boko nginda turo botel marapene bakiti yelele amen nini amen ondi menanga amen keno ndi mamena musala kuna yo conseil na pesi yo kende kopi no luka sans faire so bongo ndi mamen la que n'a pas baser koleka fufu na ndako excès de reprier so kutika ofser okulumba fufu molimo etindi nga yawa molimo bongo molimo etindi yongo lobe tindo wa poko yeba aweza kwata bima kende kopi kima nzela bandeko po bakochola yo landa baninga na kopi premier tour na kopi bakochola yo oye terrestre ke bakopesa bateme bazwi ba famille bapesa 3000 soko kende ko futi banyongo koti malebe za foko yaka lobi mesena ti boko moka ndenge moko o remarquer ce que bandeko bakoma koluka yo abunga akoma wapi namona ki na bus mafutela nga ticket akoma wapi pesa nga numéro na tango futi ticket lokumu nesani mati o kama bandeko bakoma bamba po obongi oya kende lukaka bandeko sima okouta na moi otambolaki moi makolo okote no panga bande komona ka ba moni ozokota ka yaya to selaki yo te landa bango ba kesomba ba sete vérifier nga bango zongi su na moi yo to mona ngo pas possible makamuna sala te na kenda osala dikolo kwa fufu neti nyo sala to kosala ya na biso ebele na sala neti nini fungola papa yo beta sete na ndaka batu po rato kitana kito tutana mosoko sana na jusha kite bimatamata sur la biloko na moto comme singa sur le vertige na komona kwa misala sabatindanga ya ozo beta ninga pe na beta kango kwesa ka trop na zona mata na beta na rupa genou tina se bou yo ka bango nini yo kanga kiche ça qui bien te aussi sur na kosa te mon frère manzo que si na fina kwa routine ko ba kwa jouer à entraînement tukana matatu ya dola o pesa ngana fufeza na antenne mettons que na nzata na bimeli boso pona no finga bango batu mabe bakufa ta kokufa banyama bango babomisa ngai okoyeba yo o mboka tala makamto mona ka boye ngana kenda kotala bandeko mwana sera zo tuna ngo ndire inspecteur à la police yo ya kaka wa otonda kate yo kanga so ba nyoka pecha tangi fa kota classe ako mayele ba kesa no ndire batindie no mota mama ne mtatinda kai mama alingi ngai te mwana za misamo il faut ba délivrer ça mutema faut ba délivrer mwana ko poser question te je rappelle na rêver ça OK kuna trop po mama ka soka ko batonga tala soko moni ndako koti bana ser ba ko yambo mbango batonga ko bien soko koti ndako bana ser bazo kima yo babi ke seki batonga batombola pena bana matoyi yo soka ye kima ye on appelle quoi nzala mais bango basalaka bongo batonga kao déjà nga na koza fufute na ota masa na opesa vérité kozala pia ko si la valeur donc on opesa conseil kolenga na ote vie za moko chami sur na pesa zo sala c'est ça milinga ndako na étage pesa ka pongi lelo bo makabiso distraction miss mi bakanza soka la tela mbasi kande kimisi maladi nzo ko la batombola nde lisume yemi mingi lokuta batia bino mabe conseil na pesa. Est-ce que cela la netto quand l'autre bandota makonga ola ne penche ne bandota ba hanche jamais est-ce que te va plasma ndebi ko ta kitoko ko le cacher ko ta ya chimite ko le ka te va no kongo koba faut y bacher vie ezan zambi
mon frère nakopesa conseil distraction na complexe soko zaka maîtrise otali suka makambo place ekomisaka biso kolenga mokili te nabeta calcule bapatron comment bapatron basaka lokuma kobeta na vie bamona biso bato pamba mais na suka vie ya biso na bango tokenda quartier moko na cimetière moko comment moto asomba ndako te cimetière moto asomba badi ndako cimetière à quoi sert et alors est-ce que moto alaka matembele mingi ndako kola mabe koleka moto alaka basoso ebele faut enseignement bote bato tina ba église bokota na bate ya parti pris o nzambe pa nzambe za tiko taxi ko bondi ndo kimia nana kozo soko bongo kimia na mona bato aleka mbongo mais likamu musu esuye akiko mbika kufi atiki mbongo pe bato okam muto mbongo akufi na makambo yo likamba mwasi azuwe ke bomisa atiki mbongo mais soki mbongo ezaki kimia comment mbongo résoudre problème té nanu mona mobala sombela mwasi ndako na jipite mais mwasi kimi libala nanu mona pia kelta lesa mwasi mabe famille basaka mwasi kimi mwasi tingam mobala pekela kufi famille bino mwana biso asauver comme bala kufi abika po onyoka mimi mais moi c'est une bembazole la mapa nanga na kozosi mobali ta par yo comment mobala piakela tiki masi na affection bolinga mbongo te vérité mobali ndenga lingaki na ba mieta kana ngo parce bolinga fanda conseil na pesi yo comment moi musale kana tala alliance banda babala ba lokume kena na famille ke yote na kati ndako mamonambwa alata sapato ade biso to banga me numéro na ye te sozo comprendre schéma na vie kolenga raté yaka to fanda et bimisa bana ngalo alliance alors tchaka bino palpite complexe ya vie bon comme ça vie bino moko na défaite ya femme match là na te sozo comprendre na lenga raté et si simba te ngani na force kana suki awa na kende wapi o finga te ngamo kolonga na kolongwa ngate tkalika nga ya lo ni ça le zo sala sozo comprendre na vie te au fond de quoi quartier potonga ba tutu ba lekana ba sachet oh yeta ko ndinga lati tandinga lati ye penda RVC fio la taka mabe ala taka ba jipa milai bobenga ye akoti kota mi kuna mabe ngana kamwaka ba to bele ba koma ba entraîneur à quartier ça ba simisa bango siffler na arbitre makamne mo katika ngo posa kota no ya bato ole bango ba tonga na ba soso ndako ba soso vie Johnny ba sili efeza utu balie ko balie ye bazanga masolo ko beta na oyebisa yo baza tale belé ouais na oyebisa ba schéma na vie soko lingi osala clair na vie landaka kopo yo sala